Oyo sixième partie. Awa to continuer bongo histoire. The World Madness. Monde yango ekomi kaka comme les Indiens. Ah bandeko, lisolo ya nani ya Ebuka na Kasarachi. Oyo bandeko bolingo sans cesse. Oyo bolingo bakoki ba kopekisa te. Opekisi omemi ngambo. Voilà nzoka na tango oyo toyebi Ndenge bakangi mwana mwasi chambre ekomi ndaku na ye abima te papa aboyi bana mibali baya na baloyenge ya ba bolingo oyo ya nzala baya na loyenge ya ba bolingo ya ba nzembo bolingo ya ba guitare na ya balanga nzembo nzoka eloko mwana mwasi azoluka mobali mpe oyo amesana na miziki lokola ye mobali oyo alingaka miziki lokola ye Mobali oyo abinaka lokola ye. Azoluka pe mobali oyo oyo ako risquer ata vie na ye mobimba. Atia vie na ye na risque po kaka bolingo ebika. A retrouver mobali yango nzoka ebuka. Ebuka pe a retrouver mwasi oyo atonda ba charme na loyembo, mongongo ya ba rossignol, mabina bandeko loketo lokola ya Shakira. Mbano! Eh bandeko awa bakutani. Mokili ata elobi. Ata boye po liyanzi na lisasi bokoboma te. Ekomaka comme les indiens. Nzoka sentiment ya bolingo ya lelo ekoma mwasi na mobali fo boyeba ndenge ba indiens babetaka masolo ya bolingo yango. Kasarachi amona ebuka ebuka pe amona Kasarachi. Oyo nde eza ebandeli ya masolo. Ah bandeko nazokamwa chambre yango abima o to aza kaka po vie na bango très logique papa na bango salanda deja mwana mobali na manduki apota mbangu ayoka te soki azoya na bandoto keba ha po tata kokota na chambre mona kaka ndoto mpe katani bango mibale mpe bakabwani nanu na ndoto nsima moto asutuki na mbeto ah nalobi na nga kaka nayebi te oyo esengo ya bakutani ya bato bakutani ya mitema ekutani ya makila etutani mpe eza kosala nzoka azalaka kolota bandoto e eh, tala tata ye wana e eh, tata te nzoka ndenge ebuka me natuna nanu yo koti awa ndenge nini ebuka akoti na chambre na ye na, na mati na mire ya nsima ndako eubika eza na riske papa soki akangi yo oh. Namonaki ye na libandeli, na, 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 na liboso kuna, akangami na journal, yango wana nazalaki na sima ndako na mati. Eh, vraiment, oyebi ozui risque ya makasi eh. Papa na nga sikoyo azotambola na munduki, soki azui yo abeti yo lisasi. Cherie, m'en fous. Oyo, oyoki nga? Soki papa na yo abeti nga lisasi likolo na yo, Alors nakufi n'esengo nionso eza na tina ya bolingo ke nakokufa wana na ndimi penza ke nalingi mwasi pe na tango oyo 7 jours kaka namoni yo te ekomi lokola 7 mois que je t'ai manque mon cœur oh je t'ai manque aussi eh bandeko b'indien bazala boye te oyo eza elobeli ya bato mosusu b'indien bazalaka na respect na bolingo eh nzoka ba masta ya nani ya ebuka Bango pe nzoka bazalaki na operation nayebi sikoyo. Tata na Kasarachi azalaki wana. Journal kaka na maboko concentre. Bango mibale pe libanda lopango baza kotala. Soki ba na operation bakeba vieux oyo mbala oyo akobeta mutu lisasi. Po aza na ba logique moko po na muana muasi akoboma mutu. Eloko bayeli nini yango kaka nayebaki esi asimbaki manduki. Azozela faux mouvement kaka ozua ngo ata na lokolo. Suspense. Eloko bazoluka awa niniee? Baloba te ke baoluka mwana mwasi ya kitoko azalaka awa comme les indiens. Baloba te ke no kasarachi kaka nde bayeli awa. Pe papa na bango ye wana. Tata na bango abimi. Eh yo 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 eh na se. Vieux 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 pardon vieux pardon vieux pardon vieux. Vieux vieux pardon. Eh, pardon tala te abeta lisasi beta eh, te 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 abeta te oh omoni kikukuma na ezalaka mabe alobi nde kobeta te premier eza piko vraiment eh bino badani boluka nini na lopango na ngai eh vieux kombo na ngai chidi na naza mwana papa okoro. Eh, eza kaka keno mbwa te abimi akati bachaine ntango akimi toyebi te nzela akei yango tokanisaka ye nzela boye yanga na toye totuna soki mbwa na biso aleki awa te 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 ye ye nde moto azoluka mbwa na bango mbwa mbwa ye na lopango na ngai awa. Eh vieux par hasard, nalobi ka par hasard soki vieux, vieux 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 pardon mbwa na biso toluka mbwa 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 bungi. Alors que vieux azo comprendre te ba ba jeune ba otungisa ye pamba te. Ale lobi bokoluka makaku awa. Est-ce que vieux atimbeli te jeune na bango? Sûrement moto moko aza na kati azozwa temps na ye. Ah babendi temps molayi. Vieux azo azolanda ba, bato mibale. Papa bosani ke bato mibale pe bayokanaki. Eza pamba te. Bango na na sima ndako. Nzoka ba code yango oyo. Babaluki sikoyo bake ko code nani Ebuka. Eeh! C'est que Ebuka abendi ba tango pamba te surement azo sepela. Nayebaki nzoka Ebuka azolandela bilengi. Ayoka kaka boye code libanda ke mwana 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 bendana. Po soki olekisi minute awa olandeli elengi tata moko akokanga yo vieux wana ba logique wana ah ekomi ba code bao code ke no masta tika bilengi bima balukaki nde balekisa l'air ba créer distraction po papa azala libanda e ye wana ye wana ye wana ye wana azoya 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 Tala mokongo, mokongo ekoti te. Bomba mokongo bien, mokongo. Keba mokongo ebimi likolo. Kotisa mokongo. Tala ba jeu na ye, tala ba jeu na ye. Abandi ba jeu ya comme les Indiens. Azokosana. Kasarachi, papa. Ozoloba na nani awa? Nayoki mingongo awa. Eh te papa. Na banda oloba na nga na mutu te, na banda oyemba. Oza sûr? Naza sûr papa. Nzoka mokongo moko eza na ngambo wana. Tata andimi te, alobi jamais. Mingongo nayoki ezalaki ya, ya television te, ya radio te. Eh papa papa malembe malembe papa. Na libaku oyo akanaka te. Abeti libaku oyo andimaka te kezalaka ekozala wana. Na ye abimi na moto moko ameli pema na sa mbeto. Awa bandeko lisolo oyo botika oyo elingi motema bokokotela wapi mpo bosala nini? Kasarachi asi a craquer na ye mobali na motema. Awa tata azosala oyo ye alingi, akabola bango, apekisa bango. Nzoka bapekisaka moto oyo alingi nde akende. Oyo alingi akende pekisa ye. Oyo sa akei, ameki, ayoki elengi, akangami, ekomaka trop tard. Nzoka histoire d'amour oyo bandeko tala bolingo yango ndenge ebandaka tala ba love yango ndenge esalamaka na style ya ba indien comme les indiens kaka kasarachi na ebuka batalaka ba serie ya ba indien na novelas Tango bazotala yango boye, mbala moko totala kaka batie na misala, ekomi sikoyo bolingo comme les indiens. Esika tozomona eza lokola basi bakomi na dimension moko boye oyo mokili yango bapekisaka te, bake na mokili oyo moto aza te. Mais na chambre baza nanu wana na ba entrainement. Hey. Toza, toza wapi? Ekomi likambo mpo na basi ya mabala. Ba mama baye, yoka ba mbote ya bendien. Eh, oyo likambo ya sika to nini yango? Vraiment, c'est quoi ça? Bolimbisa nga bino bato na déranger bino hein. Tala, mama presidente na biso apesi ngai instruction. Alobi na permettre te mama oyo akolata lokola bendien. Aya te na reunion, akota te. Elingi koloba nini? Eh, ozo pesa biso accès te mpo nini? Mpo na bilamba na biso ya bendiya tolata te, tolata boye te na reunion. Tala, Elizabeth, eh, tala no makambo oyo. Ekomi nini boye ko? Mokili ya kala bango baza kaka. Oyebi te ke lelo bato baza na temps, bazolata lokola bendien. Yango tala, ozolanda bango, batalaka ba serie televisee te. Bayebi yango te, tika bango. Likambo te. Mais nga naza sur ke bino bato oyo boye awa te mpo na kobebisela biso ba mama na reunion. Mpo toboyi yango. Malamu bozonga na ndako esika bowuti. Bo continuer kosala ba reunion na bino ba mama kuna. Mama oyo ekomi boye ekomi bongo ko ozokata reunion eza ya bandie ya bendie eh ebongo siko bolingi nini yango bino ba mama bolingi bolatisa biso bilamba kala ah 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 tala Agnès tika ye ba mama oyo bazaka ba mama mboka baza reculer baza penza hors réseau tala kende na yo kende mama tikelanga ba mbote bendie wana oyo réunion ba mama ya mboka ba réunion batie ba loi oyo akoya na elamba ya bendie ameka kutu kokota te mama presidence alobi ndenge wana oyo batikali bango yeyo balobi mobeko eyi nde mobeko eh, bamama ya mboka bamama ya developpement ya mboka mbote na bino bon tobosana te mbangu mbangu biso banani biso esengeli tozala ba vrai mama basi ya solo tolakisa mpenza bomwasi ya bamama ya Afrika toza bato moindo boni tokenda kolanda kaka bilandalanda elateli ya bapaya nini tokotika heritage na bana na biso eloko nini yango tokolakisa bana soki lelo totiki oyo ya biso toyambi ya bapaya tomiboya mpo na nini bamilatisi lokola banganga oyo bakenda kosala bikelakela na bazamba boyebi nzoto oyo ekoki jamais kozala corrompi oyo aboyi mobeko totie awa na réunion na biso avanda na ye tokoki kopermettre te banda lelo soki tomoni mama alati kaka lokola indienne na kati na biso akofuta biso amande ya 20 000 naira akita amata akobakisa taba moko pe na bamanioko soki afuti yango te ayeba ke tolongoli ye mbala moko alongwe na lisanga wana tosuki wana mama presidente namoni 20 000 naira kutu eza moke tiango ata ba 40 000 te bakoyeba biso toza banani po tozo comprendre te oyo toza Inde to toza na Nigeria lisolo ekomi grave ebuka na bamasta bavandi bamasta boya danger nayeba te ke bino boyebaka baje yango nzoka eh, oyebi bobattre masolo pepele adute akasi biso toyebi te to bajogo to bamasta na yo ti oyebi na miniti oyo okosala nyonso soki olingi na kasarachi biso tokozala wana couverture tala moto na ngai oyebi ke via naza jete eh, via na matata oyebi ke amenasa biso aintimida biso ndeti kaka eh, ndeti kaka tosede ndeti kaka tobwakisa operation heureusement biso mpe tolenda toa bayakuza na tala elongi ya monduki na elongi ya vie wana elingi koloba liwa donc liwa kaka moisin tala makambo bato oyo baye koseka na mosika bakomprendre ke basauve bolingo ya masta na bango me yo ozobosana eloko moko lokola eh, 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 omoni ye boye eh, yebela ndimaki okoki sikoyo kokitisa motema mpo omoni sikoyo mokolo eleki bien ah bamasta pepele namoni journée mpenza esili malamu oyebi ya eza lelo omona okomprendre te eza nini boni kasi papa ye akangeli mwana na kati ya ndako boni makambo yango ti lelo na bamboko ezalaka kaka naokamwa elekeli nga oyo bavia kala makambo makasi lokola baflama atiki mwana mwasi te avivre vie na ye mpo na nini eza facile te ndenge ozokanisa akanisaka mwana ye ifo atanga to abala yango na kaka akangeli ye ebongo soki alingi atanga to abala sikoyo yo ozela nini olingi oloba nini wana kende bima sele makambo bala ye ebongo papa na ye kuta azoluka mobali abala ye ebongo yo ozobukana mpo na nini okasi oboya proposition na ya libala eh? Donc yo moko ozoyeba na yo te ke non wa mobali soki kaka mpo na ngai naike nako toyebisa yo toplanifie makambo totambusa masolo tala bolobaka ondire bosi bobala yo sofuta doti yo yo sofandisa bampaka bamela masanga yo yo sosomba liputa bamama bokilo bozoloba pamba bi botika. Bazobeta lisolo ya Ebuka na Kasarachi. Ozodiembela na bamire mpo mona mwasi bala ye. Awebi nazomona eh. Papa na bango aza mabe vraiment lokola flama akangeli mwana mwasi lokola esclave. Si ozalaki nga na mati mire na saute na kimi. Tika oloba ndenge wana. Nga na kosala yango te. Nandimi te ke non kokima yango nde kopesa solution na problème na bango. Repetition elala. Maitresse akangama na ndaku abimaka te. Sikoyo na ba nzembo na mabina ekatani. Sikoyo tolingaki tokoma na biso ba djogo kala te. Alors que na mboko ba babandaki kondima biso dejà sikoyo baloba nini? Baoseka seka biso. Ah bobanga te batala boye moto moto moko azoya mwana mobali. Hey, batala boye ebuka. Boni bino bana basi. Eh toza bien. Ah sikoyo Omoni repetition ekatani tosala nini? Nakomi kobosana ba pas na mabina na ngai. Bobanga te naza na message euti na Kasarachi mpo na bino. Ya solo? Zela navanda. Nde nalobi ya message ezali awa mpo na bino. Nzoka bana classe bazelaka maitresse na bango. Bazela bazela ayaka susu te. Bambanda, ba jaloux, banguna na benemi ba kote oyo mpe balali te. Hey! Mokili ya bendien decevoir bango. Tcheta, oyebi na ba effort, na ba mbongo na tie, na yekoli mabina na koyemba, na bomi nzoto na koma indienne. Na ba mbongo na nga na tie na somba bilamba. Nzoka nde nionso wana don dada asanzi biso, a sentir ngai te. Na nga pe Chika, ngai oyo. Mwasi ya pembe, moke tonga. Botala mwana mwasi oyo, suki ti linzaka, tala taille olympique. Okokakola nga wapi? Nabeti forme ya bendienne. Natali ndenge penza Don Dada abwakisi nga lokola ah, na, nazangi na eloko ya koloba. Na sambwe oyo nano namona te. Ah, mais Dorothée, eza te ke no lokola abwakisi nga nazo regretter. Oyebi eloko ya pasi na kati? Abwakisi nga na balabala, soni ya public. Eza mukie te. Après tout, imaginez ndenge moto ya porte kutu porte ya pamba azoloba na biso tobima abwakisa biso lokola mbwa libanda. Atindi moto ya porte ya pamba abwakisa biso. Samantha, boni ozoseka boye ko? Ozoseka nani? Eh? Siko ozoseka nani pe nini na tango oyo? Ebongo lisolo na bino vraiment. Soki moto ayoki fa seka ti. Oh, nga na tangi kombo na yo tango nazo seka. Na bengi kombo no awa. Nalobi yo moto ozo sekisa nga. Samantha. Donc yo na mukolo na yo ebele oza na ngo awa. Libala libala te. Ozongi na mboka oyo, obanda osekaka biso sans raison alors que yo na nga tokokani na biso na tango oyo. Tala, kende panza lisolo kasi te baseka biso. Kala mingi te, yo oseka na mama na yo. Yo nde oseka na mama na yo. Kanga monoko na yo, Samantha nyama, mokolo ekoko tindi, aboma libala mpo na kindumba na mboka. Longwa, ancien de sayo. Boni boye ko? Boni? Oyo, tala, toza na age na yo te. Ba mama age na yo si babota baza na bakoko. Yo ti lelo mama mobimba, libala te. Koboma mabala kozongaka jeune fille na ba jupe ya mikuse. Luka luka mobali totala yo. Mibali pe balingi kaka bendienne ba bino te. Euh akanisa nini yango bakolinga pe te biso kutu tokatani. Ebongo yo oza ye. Awa na universite totalaki des étudiantes na chambre na bango kaka likolo ya ba film ya bendien. Oyo atalaka film ya bendien abandi kolelalela. Examen babimisi resultat baye bazui basepeli baye bakufelaka ba serie na decoder baluka ba point na resultat bapesa bango eh ma copine boni ozolela boye ko problème eza wapi lobela ngai na ko c'est quoi le problème balobi na na repêche na trois cours nakatani trois cours mobimba trois cours ah, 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 ah. Nzambe na ngai trois cours mobimba okatani tala exactement makambo na nde alobela oyo hey. ntango biso tozokende classe kotanga yo olali pongi ntango biso toke kolala na butu yo fongoli decoder mpo otalaka film ya bendien madame serie ya bendien yango oyo nkombo na yo awa osali boye repêchage yo moko tala Malamu nasunga yo eh, nasombelo carte ya sika otalaka ba chaine na yo na decoder, otala ba serie ya b'indien. Encore mikolo oyo salome eza na temps. Landa yango na TV. Tika ngai. Omoni ndenge na suka ekoma ke sikoyo akoma histoire ya bendie na cahier na papier na examen soki bakopesa zero te. A mbala moko totala na nzela ndeti kaka balingi batuta moto. Tata a comprendre te. Oh nani wana Don Dada? Pesa lokumu, pesa mbote pe losako na Don Dada. Olingi oyoka evangile? Papa na ngai, na ntango ya suka bato bakokosa na bolingo, kasi na ntango oyo, fongola Bibilia, okomona ete soki moto aye kobeta masolo ya bolingo, tala ye malamu. Babolingo mosusu ekobota mabala te, bakoya na komba mabala, kasi bakokosaka bana basi. Nayebisi yo na ntango oyo, kende koyebisa neveu na yo, eza revelation. Akosama te ke azokende kobala. Kebisa ye, atika masolo ya mabala wana. Tala, naokebisa yo, vieux. Don Dada sa parcourir mokili. Natamboli nalobi, soki ngai Don Dada si naluli mwasi, mosusu aya te kobeta masolo ya mabala. Soki ameki, akozika na moto, ekozala jugement na ye. Yango nalobi, kebisa neveu na yo. Amoni ngai bien, mais soki amoni ngai deux fois, deux fois elingi koloba ke motu moko akolala bakotia ye pau. Likolo ya bolingo, likolo ya libala, keba, akozanga ngo. Naokebisa yo. Don Dada awelaka mwasi ya mutu te, awelaka mwasi na mutu te, akabulaka mwasi na mutu te. Yebisa ye, pesela eke ngai Don Dada nalobaka mbala moko. Soki nakebisi yo, ayo, ayoki malamu. Soki nakebisi ye, aboyi koyoka, ngai na ye tomonana te na miso. Soki kaka elongi ya ngai na emonani liwa. Ozo, ozobele boye pwani boye kosava sava likambo te. Soki kaka nakomi kuna Nakoyebisa ye mbala moko. Oyebi, neveu na ngai akokoma su pembeni na mwana mwasi wana te. Atiki. Kebisa ye. Don Dada asalaka ba jeux te. Bon, ndenge eza wana, hein, vieux na ngai. Nazopesa chance ya suka. Awa oyoki ngai. Yebisa ye nabandela makambo deux fois te. Nazongaka pe sima te. Pesa ye message lokola revelation. Ayebaka dejà. Mm. Azolobela mwana mobali oyo alingaki aya kobala nani Kasarachi. Abandi kobangisa ba famille. Botika masolo ya Kasarachi. Akoya kaka o mabala akokutana na ngai. Soki nameki koloba deux fois moto akokufa. I wanna rule my destiny. Sorry. Ye mpenza so azolinga mwasi azalaka na loma abangisaka bato makasi atia deja ba garde fou atia deja ba limite bosuka kuna nga moko kolo territoire kolo mabele Emeka oui oncle mwana mobali wana aza penza vrai criminel aza mutu ya kobaluka aza penza mutu oyo soki omeki ye mabe koyela pamba yango nalingi nakebisa yo ndeko na ngai nakutani na nzela soki oyoki ndenge azolobela nga posa ya liwa posa kozinda na mabele po ye bawumelaka na ye te liboso tala so nakimaki te na lere wana nde na ntango peut-être naza na hôpital nazoyebisa neve na ngai aboma masolo ya mabala azoloba oh oncle olingi oloba nini zela nanu ozoloba na ngai keno natika mwana mwasi nalingi nabala mpo na nani moto ya liboma mpo na voyou mpo na nani don dada le jamaïcain menace na ye eza zero wana kutu na obangi ata moke te naza yuma na ye te tala eloko ye alingi asala namona yango nanu naza pre nazela ye mwana ngai pardon nabondeli yo eh? tika nanu nayebi mpasi ezosala yo mpo na likambo oyo mais esengeli otambola avec beaucoup de prudence eza malamu te bato mibale bakoma liboma na ntango moko omoni mbo liboma wana oyo azoluka atambolaka partout aluka moto akoswa azoluka nde moto yango awa e soki aswi moto moko moto yango asali erreur abaluki abandi koswa ye akolia poil ya, ya, ya mbwa na monoko na ye papa nayoki yo me nakoki mpe te kokima moto lokola nga nga na mobali ye aza mobali nde nalobaki ye soki ye aza na posa bitumba aya eloko abongiseli nga namona yango e nini ko papa e. Ndeko na ngai, nayebi na ngai te naloba suu nini. Ngai napeseli yo ndenge makambo ezali. Ndenge namoni kuna, ndenge ba menacer ngai. Yango nayaki kaka ko passer message. Bakomi kobanga Don Dada. Babanga ba menaces. Mama Agnès, ba, na ntango ya kolamba bakomowelela. Bon, nalingi kutu te nazanga ata tala serie ezobanda kala te une minute nazanga te. Mama nga mpe naosisa mbangu mbangu eh. Tala, oyebi ke publicité nde balanse yango kaka. Oyebi serie oyo ndenge ezobanda boye ekoleka Salome. Saluki saluki. Ah, ete lera lera serie elingi elingi ebanda. Balobaki 17 heures. Bandeko na ba lere ya ba film ya decoder basi bayebaka nyonso. Serie balingaka mingi. Bandeko nayebi te soki la patrona yo moko oyebi ya yo. Babandi kowelela balamba mbangu mbangu. Soki biloko ya mobesu balia kaka ya mobesu. Mais serie liboso ya television bazanga te. Mokili ebebi. Yango ba decoder etamboli kaka po basi batalaka ba serie televisee. Mikolo oyo nakotanga kombo te yo moko oyebi. Bavandeli yango na ndako. Mama na mwana. Mama nièce nzoka akoma fana. Alekisaka te serie ya ba indien. Ba indien mikolo oyo ba na temps. Abandi kolanda serie, akoyi mayanga. Ate akangami azo changer ba, ba place. Akangami bandeko akoyi mayanga. Alandi serie. Zela zela akoboma ye akoboma ye. E ngai ye moto aza mabe ebe ndie mpenza babomaka e mokili yango ezalaka boye liboma ye mokili yango liboma ye. Amona yango danger, sentiment ezosala ye. Amona yango grave. Bandeko tala bato ndenge bakoma kolamba ekoma kutu na nsima kolia bakoma kobeta kara mais mpo na serie televisee babomaka ntango ata mokolo mobimba. Tata na bango mpe azalaki koleka na nsima. O, akoma boye, nzungu se ebandi kozika. Nzoka bato bazotala ba serie na ba television, babosani nzungu libanda. Esi eziki, moto amoni yango tata. Yango bandeko keba, okoboma libala likolo ya serie kaka ya ba indien wana. Ebomi libala mpo nzungu ya madesu ezikaki. Mpo tata lokola alimbisaka te kote kuna, na nzungu bokoyokana te. Moto alongoli nzungu na moto tata. Bango moko bakolo cuisine bakangameli serie. Agnès, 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 eh papa, papa. Agnès, makambo eleki ndelo ko, makambo eleki ndelo. Boni bino boza bazoba botiki nzungu ezika. Eh papa, papa, papa. Eh mobali na nga zela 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 zela. Bakolia serie ya kokalinga. Bakolia serie ya kotokisa. Mama e, tala, luka osala quelque chose avant papa boma mutu na ndako oyo ko. Boni tozangi biloko ya kolia, nzala banda tongo. Nalobi na sisi na bino nanu te. Boni bozolinga ba serie televisee? Nga nabimisi mbongo po bolamba, bolambi te, bo, bozikisi biloko. Tala, bokomona su biloko ya kolia awa te. Eh papa nini yango ko? Ekomi nini? Donc biloko ya kolia na ndako oyo ekozala su te. Eza motema mabe sikoyo. Tango otikaki kolamba awa, okoti na ndako, okangameli te serie televisee, oyebaki mabe yango te. Tala, nayebisi yo, tala, bongama, eh, nakozongisa na famille na yo. Papa, ezalaka te papa, oh, boto olie te likolo ya serie. Ah, malamu mbongo ya serie, bosomba carte kaka ya, ya television. Yoka lisolo, Kasarachi, jamais nakoki kotika yo. Jamais. Sikoyo nayebi eloko oza nango na motema mpo na ngai. Nalingi oyeba ke ngai nalingi yo makasi. Nalingi yo tellement fort. Bakomi penza bandeko officiel mpo baobanga te. Oyebi batelemi wana mpo baloba na ba je t'aime na liboso ya porte ya lopango. Tata na bango aza to aza te? E mibali bafukamela basi ti na moi. Kasarachi. Est-ce que ondimi tobalana? Yoka motuna, moto ya mpiaka pe chasseur. Yoka ye pe andimi, mwana moto ya mbongo. Vie na bango aza to aza te? Po eloko nalingi nayeba soki abimi awa, masolo ba je t'aime oyo ekokende na suka te. Voilà oyo esimbi motema moto akabola te. Nzoka Kasarachi na Ebuka Histoire d'amour ba ndeko na ndenga ba indien. Balandaka mpenza mateya na ba formule na kati ya ba, ba serie. Bavandelaka ba serie ya b'indien mpenza. Ekomi bolingo na ndenge moko boye. Na ndenge ya decoder. Eh, mwana yebela po vie na bino atalaka l'air. Asimbaka pe manduki, très logique. Encore pe mur ya lopango na bango lokola prison. Diembela mbala moko, mbala mibale okomela pema. Akobeta masolo na palais. Akobeta masolo na ba masta. Ye wana. Mama, oyebi ya nazoyeba te na, na, naloba ndenge nini na papa na ye nazokoka te ndenge nini nalobele ke nalingi nabala mwana mwasi ah kotia basusi ebele te mwana ngai Oyebi, makambo oyo nyonso te basilisaka na masolo. Makambo mosusu ezalaka kaka nature moto esilisaka yango. Nalobi, eh, lala pongi ntango okolamuka lobi, yango moko nature ekolobela yo nini okosala. Mama pe très sage alobi soki okosola na tata na ye parfois ekosimba te. Awa na ndako oyo nalobi ekosimba te na mibali nionso baye kosengo na libala vraiment ozo pona pauvre chasseur moto ya mpiaka ndenge wana mosala te avenir te eh, moto ya ba coupe na ba coupe kasarachi naboyi yango ekosimba te na ndako oyo te tant que na vivant naboyi papa nayebaki te okozalaka moto ya ba genre oyo ebuka aza na ba, ba talent ebele aza musicien Pe ba reve na nga na ye ekokokisama mbangu. Batu nionso wana oyo ozo memela nga wana papa naza na posa na bango te. Nalingi kaka nde Ebuka. Ye nde na poni. Papa soki ba mbongo na bango batu wana bazonga esika bawuti. Na poni Ebuka. Ah bon bolingi boye libala na bino eza kaka ba nzembo partout partout na balabala bozo yemba ndeti batu bazanga ndaku. Nako permettre yango te. Yoka, yoka nga malamu. Omoni mwana mobali wana? Mokolo nyonso nakomona jeune homme wana pembeni na yo, hey, nakopanza ye mike mike, pe nakozwa misuni na ye, napesi bandeka likolo. Ayoki mbanu, a sentir viango, a sentir oyo septième na huitième partie ekosuka wapi? Ebuka alingi kaka Kasarachi. Papa boyi libala ya moto ya mpiaka tala makambo oyo na yebi te oyo nini e septième na huitième partie garde rendez-vous na kati ya IC Network Maison Christian epai wapi ba film oyo ebongisami mpo na yo mpo na plaisir na yo na bandimbola toujours avec Didier Parfait garde rendez-vous mpo na kolanda bongo ah ba indien baye na mboka ekosuka wapi tolanda Very soon, Dorothy will be the only